eloko moko bato bayebaka te moto akokokoka na tu te moto akoyebisangaka akutana na moto akoka na tu ate omona moto akoka na tu te okutana na moto moko boye par exemple olingi ye bandi relation ane baguna yo mais ntango obanda opia explication na ye chez bato na ndenge olingi ye soki main ekoti déjà c'est que moto wana akoka na tu te okoloba par exemple un tel vraiment gars na wana lingi fort donc ye vraiment akoki makambo na nga tu mais il fallait azala nde mwa motani mwa gabarit mais ekoti donc ça veut dire que non azangi ni loko moko fallait azala mwa molai mwa motani il fallait azala ni lokwa niko okoti moto mosusu na histoire na bino mibale pourtant relation eza ya yo na ye okoti moto mosusu na kati fallait azala ni lokwa niko mais niko pari kitoko abo monene pembe guna ye o gars no azojanga nango wana ya chez niko